bangati. Sama ya bako, ngacheka sinyati. Ya bako. Nini? Eza ya bakoko. Eloko nini ya bango? Alliance? Alliance. Ngacheka sinyati la papa. Gaite. Mama nekuta za elite. Alliance wana eza alliance ya denge nini? Oh, basa kafe ya mtu ba ebi. Ba ebi te mama na ebi te. Basa kafe nyama. Mutu. Mutu. Bakunda e vivant. Oui, oui. Oh. So alias wana pona ko sala nini? Poba bongate. Eza na muta bonga. Na ba mote. Poba bongate. Ba kisi. Ba bonga rate. Ye ka le ko bimsa mutu li ko na yota yo. Na beta yo. So bo bazana kata li bulu denge bazana. Ba mote muto ba kunda. Azana kata li bulu. Mama na ebite. Eh. Mawa mama. Siko yo bangonyo so poba bongate. Ba bongate. Ba bongate. Famille mobimba. Ba kuka na nvo normal jamais. Jamais. Yo oye po kango na mono. D'abord, deka beti. Ata swet. Nani pe. Ata swet na deve no tere li kona yo yo. Na mo beka o. Nani peti. Tala, yo ko. Oni nga tira kani la. Ngai na za peti. Oh, only go better now. Yo, boy, yo, yo, kango la mano. Na mama ne ya bom. Mama ne za sambelawa. Ako ma eglisa. So, alliance bosali. Eza alliance. Bo sacrifier mutu. Mutu ko vivant. Vivant. Imagine mutu. Azo pe ma kundi. Ah. Azo pe ma vivant. Bo kundi. Oui. Ba bo kate ma wa. Sofie. Yanepe abiki kapwasa ya nzamba wapandi ya ya kipa mbani abiki etika liye abika kipo ye azo sambe la hawa oui so pona nini bino bozo kokayete kapwa yane wana ako mbaka na mwamane ye to nigata servi aye mbaka meto bloka so po asambe la kawa bozo kokayete toko kete ata ope toko kesu Eloko nini eza awa oyo ezo sala keko kukaete Moto moko eza kipe pa imagine Yes Toko kangote Moto Moto yango Moto yango eza wapi Ah partout surtout Yoko tuko mikute Kati po misu wane pe la kapoto Misu yane Ah Misu no wane pe la kapoto Na nga wote la kate Mona pende liga Na tala Na foto na partout na ndaku na e Ya mundele la kati kati ayena mbalde Tala yoko Yo ka talanga awa fungola misu na yo talanga awa o motumbaka so na boy o motumbaka mutu ana kufa na ye ka na sama mele po kunda ka vivo akio respirete akufi diko nenge azo pole solo ane bango pe moye babuka esante Yoka, alliance yon so na ko isi na tongwa lelo. Sacrifice yon so basala na baby si na kombo na yes. Nde kopeza nga amen ya malunga. Yaya amen ya makasi. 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 Alliance yoso satanique. Nalobina baby si ango se mate. Yoka. Eloko nini? Fue bima, esa no cara se te, eh? Y fue bima. Al eliminar, y dame una. Hueva. Te bima. Te bima. Oh. Como mi pistola, hotel. Que si te ocupa.
alikolona ngai. Ngai na sali bino nini? Oyeko changer ma batu yo. Oyeko bouleversé. O bouleversé ba loi établi yo. Na bouleversé. Oyeko bouleversé. Ya solo. Dis-moi, Yoka, pesanga définition ya loi établi na binoan. Oh, loi établi. Papa la gâte. Deux. Yami balé. Yoko balé, yoko bota te. Yami satu. Trois. Ado sali. Ado tani. Tu as la licence, tu as la programmation. Asa la gâte, ça les gâte. Troisième, répétez, troisième, ata asa licencié. Ata, yé, la licencié, la cité la zipa. Ouais, misa. Et la bise. Pote, la alliance. Il faut si ma kiti papa. So qui te ba kobonga te et ça ma komi et koma ma utakala. Ya solo. Yo ça moto. Et ça ma komi. Oui. Ya solo. Ça vraiment la moto. Ya solo. Audimi hein. Oui. Moto ya moli mon santo. Benga mama ne. Benga pom mama ne mta memai a. Mama na yeso ki azawa haya liboswa. So qui te. Mama ya kotele mapembeni ya mwana na eto yeba ye. Edo tele mapembeni ya mwana na yo. Amiki, kani to buke ni kolo ane gochu wana tapo la hapo. Tala, osaka na mwyo ni mwana. Amiki na eto. Aku misa fe. Mawa ple. Me. Protocol Kata, Masharada Baya. Bisikosa, là où tu es, Ezala na zamba, ça soit dans la forêt, Natumbio na moto ya molimo mosaji. Je t'ai conçu par le feu du Saint-Esprit. J'ai un micro na yoko. Alliance yonso. Toute alliance. Sacrifice yonso. Tout sacrifice. Hôtel yonso. Tout hôtel.
Et ça bloque ta destinée na yo. Qui bloque ta destinée? N'a détruit encore ce matin. Attends que maman na yé. Comme ça. Yes. N'a détruit alliance way. Je détruis cette alliance. Fire of the Holy Ghost. Mort toi Bolibos. Fire. Moto. Fire. Moto. Jébédébédébé. Fire. Moto. Fire. Moto. Fire. Moto. Fire. Moto. Balobi va sacrifier moto vivant. Mobimba. Alliance Nabino. Je détruis votre alliance. La même si alliance Nabino. Je détruis cette alliance. La même si alliance Nabino. Je détruis votre alliance. La même si alliance Nabino. Je détruis cette alliance. La même si alliance Nabino. Je détruis votre alliance. Fire! Moto! Fire! Moto! Alliance wana bo sacrifié. Cette alliance que vous avez conclue. Comme mon vivant. Tigre une personne. Na baby si encore. Na combo na yes. Fire! Moto! Fire! Moto! Shabada. Yoso. Yoso baloni kuna na se na tumbi ango. Amen. Na tumbi ango. Epe la moto. Epe la moto. Amen. Epe la moto. Amen. Epe la moto. Amen. Soleil. Dimanche Katina. Sort. Dimanche. Sort. Dimanche. Sort. Dimanche. Moto et tumba. Je le fais conçu. Moto et tumba. Conçu. Moto et tumba. Je le fais conçu. Moto et tumba. Je le fais conçu. Sort. Dimanche. Sort. Dimanche. Sort. Dimanche. Sort. Dimanche. Yem toazo bwa kabasoyo yo. La délivrance continue. Il y a voix qui sont Iwana. Dengue na lobby like sa caméra. Yem tu abo qui se passe Iwana. Na moni angote. Aha. Aha. Ok. Na oyo. Cameraman, na oyo. Hein? Ça c'est la délivrance. Oh, kokambo la main. Yon son na kati na yo. Tout en toi. Ezaya zamete. Tu n'es pas de Dieu. Epanda kopima. Sort. Epima. Sort. Epima. Sort. Eloko nini botie. Inyoka. Natumbinyo kawana po abotate. Natumbinyo kawana. Je consume. Napimisinyo kawana. Je l'exprime. Na lobi natumbinyo kawana. Je consume. Napimisi ango. Je le déguerpis. Bima. Sors. Bima. Sors.